Alors bande Konangai, Bana Congo, les vaillants combattants nyonso mokili mobimba. Omoni ki etumba oyo topona pona kobundela ekolo na biso tozali na banguna oyo nayebisaka bino keno komba oyo ko ekomi multidimensionnel. Banguna bakomi mpe ba multidimensionnel. Banguna bakomi ndenge na ndenge puisque baza koutiliser maintenant beaucoup de gens pona ko anéantir pona kolalisa komba na biso. Même kati na biso ebele baza komiloba kino baza ba combattant, les vrais guerriers combattants. Banguna pe baza na kati ya baou wana baza komimona kino baza ba vrais combattants. Puisque ba utiliser ba moyens nyonso pour kaka kolalisa komba na biso. Merci na Tchabino que la machine mafieuse ya Kabila est mise en place pour la kolalisa combat na biso. Mais bakolonga te puisque ça combat oyo tozobundela pona mokute tozobunda pona ko libérer mboka na biso. Tozobunda pona ba musicien te, tozobunda pona mutu songolo te, tozobunda pona ko libérer mboka na biso oyo ekangami na ba paya. Oyo ezali na maboka ba paya. Bandeko na biso boza ko comprendre ta mokete. Surtout oyo babengi ba artiste na bato na bango nyonso oyo bazali zinga na bino boza ko comprendre biso te. Boza ba ennemi na biso te. Biso pe toza ba ennemi na bino te. Biso nde tozomona mwa musika. Bino bozomona neti biso. Mais bino bozotande ba mabumu na bino, ba intérêt na bino. Tandis que biso tozotala siko intérêt ya tout un peuple, toute une nation. Voilà la différence entre biso na bino. Yango nde bino sikoyo tango biso tozotala intérêt ya peuple, ya nation ou babengi Congo. Ezosala bino pasi, eza ko déranger bino. Yango bokomi obundisa biso na nzela nyonso. Surtout bino batobolela musique. Surtout bino bobengami balanga nzembo. Bilobela eleki bino trop. Biso tozobundisa bino te. Tolobaki nde musique ekozala te tant que na tolibere mboka na biso te. Puisque musique na bino wana eza ko endormir peuple. Eza ko endormir peuple na biso. Peuple aza komi pesa mingi na distraction ou lié à la éveiller comment qu'il y a qu'on peut se prendre en charge à libérer mboka na biso. De tolobaki que non musique na nous stop na muke. Mais tolobite que musique na biso ekufa. Et puis biso topekisa te que non musicien moko te akoko ya na poto. Prévenez que bino ba papoemba bozoya tango nyonso awa. Papoemba oyaka obimaka. Dernièrement tu es parti à Brazzaville. Ozongi osalika 2 jours zangi na concert ko ozongi. Toyebi ndenge ozokota na ndenge ozobima. Waze kwa zaki awa. Mutu moko alukisa kibi azolukisa bino te. Puisque bonosa suba tapage kuna que non et comme justice a deux poids deux mesures ba wera bakendeke ba wazeka bazaki wana basaki bango nini. Kwa nika papa wemba. Non, c'est pas ça. C'est pas ça. Problème na biso ezali problème que non musique est stoppée nanu. Tant que musique est stoppée total ndenge nini toki kolamisa peuple na biso pour que non mboka na biso kangwama na maboko wana oyo ekangami pa bapaya wana. Nazo répondre yo Dadi Soso. Na moni osali vidéo pour na ko démentir agression isamaki na camarade na biso Odombo, le colonel Odombo. Na mona ki mona papa Wemba pe asaki vidéo wana. E bandaki na mona papa Wemba. Mona papa Wemba asali vidéo comme quoi que ye azaki na Château Rouge. Bayo kuta papa na ye abengi ye kazali na hôtel Ibis ya porte de la Chapelle. Pour kuta na papa na ye, il faut kuta na hôtel. Na kansi ke soki aza mwana papa Wemba solo, aza enfant légitime na ye, aza na besoin kuta papa Wemba na hôtel te. Ayebi papa Wemba place avant ndaka. Papa Wemba aza na ndako awa. Mwana papa Wemba kuta na papa na kati ya ndako mais na hôtel te. Bino moko boza ko sakize na babiloko bozo loba puisque toza bazoba te, toza na makambo bozo loba toza ko analyser.
tant toujours analyser toujours mona que le côté l'équipe mingi na kati ya makambo zoloba lelo tomoni Daddy Soso aye kosala ye pe vidéo pour lelo aloba vérité ya problème ezoko concerner na Odombo tomoni vidéo asali lukuta na lukuta bande litisuka Daddy Soso alobi depuis 2013 nde bazaki na problème na Odombo 2013 Odombo abane kofinga na Facebook depuis novembre 2013 Odombo abane kofinga ye ya tuni yo ebinga wana alobi na ebi ote pour un problème X to éviter. Alors Daddy Soso na accueilli ko porter plainte comme quoi ndinga lobaki na biso que imprimaki ba conversation na ye na Odombo tango Odombo azo finga na Facebook akene ko porter plainte pour ça mais courante na commissariat. Commissariat wana ndenge ni na yebaki keza Odombo il fallait siko ba poursuivre Odombo puisque injure gratuit eza bien té. On ko finga moto pamba. Ndinga finga qui est Daddy Soso azaki dans le droit à porter plainte. Mais comme ils ont le couteau, Daddy Soso a tiré pour porter plainte, ils ont le couteau dans le kosa. Et ce qui a porté plainte, qui va classer à faire Rwanda, c'est-à-dire que va mon ango tinate. Lelo, Daddy Soso a lobby la biso que non, problème est lié na Odombo, papa est basé na quantité. C'est-à-dire que bon, Odombo abimaka na cousine na ye. Cousine na ye aza marié. Azana mobali na ye, mobali na saki crise AVC. Odombo azokende tina ndako ya cousine na ye na miso ya mobali na ye. Azobeta mwana mwasi wana. Et puis puisque mobali azana asala AVC, moya bouger zate. Odombo azokende sa makambo nyonso ya mabe na kati ya ndako ya cousine na ye na présence ya mobali wana pour bokilo ya Daddy Soso. Daddy Soso. Attaque non, bozaba na mike, attaque kosa. Que vous avez respiré dans le côté za modèle wana te bokilo na wana sali AVC cousine na yo wana oyo Odombo abanda kolinga ofingisi tout d'abord famille na yo tout d'abord Daddy Soso ofingisi leki na yo wana mwasi wana puisque mwana mwasi oyo aza marié azwa mobali mususu makango na ye ameme na ndako na ye et puis makango wana bete na miso ya mobali na ye wana aza marié Odombo nani Daddy Soso les qui n'ont pas accès à ça, même maintenant accès à ça, justice est allée. Les qui n'ont pas moisson la cousine wana. Akukai ko benga publicité, nanda ko neba ko betaye. Makango moka ko beta nanda ko naye. Ako benga publicité, abenga yo Daddy Soso po yo ndoza policier, ke yaya mobali moko boye atungisaka nga beta kanga mingi, alandanga même na musala zo betanga. Yo bise ke komone nani, aboyi ko tanga kombo, par après ndeko tangilo kombo Odombo. Daddy Soso. Pour la nini na moment nyonso wana bopotaki Odombo plainte te. Puisque eloko Odombo soki eza solo bino bozoloba. Eza condamnable. Biso na kati ya komba na biso so ye na buzoba ndengo wana na ye Odombo aza exclu. Toko bengane na kati ya komba. Komba na biso ezali te ya buzoba, ya kuluna, ya kobeta bato, ya ni te eza bongo te. Bino nde bozozo yango na modele wana. Biso tozobundela bino. Tozobundela pona bino. Tozolinga ke bino bozala malamu. Tozolinga ke Kongo na biso za malamu. Mais komba na biso za te ke noto ko baneti bakuluna, neti ba voyou, ya kotela bato na bandako, kobeta bato. Okosi Daddy Soso. Lelo Daddy Soso, o lakisi biso DVD na yo. Tango bandeko na biso ba combattant bakei konukison na ndako na yo. Suite à agression oyo bino bosali nani Odombo. Ozui DVD puisque le immeuble na yo eza na caméra et filmaki nyonso. OK ko porter plainte la police lelo. Omoni ke non tango baluki soki ba menace ba beta yo, OK mbango zelaki 2 jours te OK ko porter plainte. Siko moto na finga kayo. Ozo ba Odombo finga kayo. Oya beta kayo cousine na yo. Osali 1 an sur combien de mois je sais pas, au maître ti ozo funda yete bozo porter plainte te. Ozeli etka comme par hasard que non jour tokozana papa wemba na hôtel bis ya la chapelle nde lelo o se venger. Vous comprenez? Yo ko se venger na jour oyo kaka Odombo par coïncidence to éviter son avenir privé na akende kokutana na hôtel wana ndi bokutana na ye na hôtel bis ya la chapelle na papa wemba pe na kati nde siko yo moni que non comme tanga na se venger pour lelo tokutani na Odombo. Odombo azana kati ya paria yo Daddy Soso soki Odombo amenasaka yo
est-ce que motu nini kati ya komba okende se plaindre ke botelanga makambo dombo azomena nga nasali nini nayebi te soki osala yango mais yo ozali kaka ozala nsima papa wemba mpo sikoyo olobaki no lelo nakutani na ye lelo tosila na ngai na ye puisque toza mibali eza lokuta makambo nyonso wana bozoloba wana eza lokuta botika kosala bavideo cassette namoni na journaliste na bino wana yohe wana aza motetela aza ndeko ya papa wemba c'est tout à fait normal azala ngambo na bino puisque journaliste akosala biloko azosala wana te azolobaki no mwana ya cousine na yo wana aafirmaki yango ke bamwana kodombo eza lokuta puisque mwana wana oza capable ou bien bokosi ou bien cousine na wana azalaka na mwa likango na ye mosusu sikoyo bokanisi ke non tosala odombo ke non odombo moto akende kuna non écoutez soki eza biloko ya ndenge wana tokosenga yo dadi soso odombo biso bakombata papa wemba tokutana tovandisa likambo wana tosolola toyeba vérité place ezali soki odombo abandi kosala biloko wana ozoloba wana tokokondane ye epuis akozala susu kombata na kati ya lingoma na biso te puisque biso mosala na biso ezali ya kobundela bino ezali ya kosala makambo ya modele wana te nakanisi na suki wana nakoloba mingi te ingeta